Vous savez que le pays est dans une passe très difficile. Nous devons créer un camp de la patrie. Donc des gens qui luttent pour leur pays. Et donc pour cela, donc c'est de ça que nous avons parlé. Nous sommes humains. Nous avons lutté dans ces pays. Nous avons les évêques de la Cinco et les pasteurs de l'ECC pour discuter afin de voir ces pactes sociaux qu'ils proposent, comment est-ce que nous pouvons... Vous savez que le pays est dans une passe très difficile. Nous sommes attaqués de partout. Nous avons besoin de la cohésion nationale. Je suis venu pour lui dire que nous n'avons pas 36 solutions. Nous devons créer un camp de la patrie. Donc des gens qui luttent pour leur pays. Et donc pour cela, avec toutes ces crises que nous avons, crise sécuritaire, crise sociale, crise politique, la solution c'est un dialogue. Donc je lui ai demandé de tout faire pour rencontrer les évêques de la Cinco et les pasteurs de l'ECC pour discuter afin de voir ces pactes sociaux qu'ils proposent, comment est-ce que nous pouvons le mettre en avant. Donc il m'a compris et il va donner sa réponse très rapidement. Nous sommes Congolais et nous avons des frères et sœurs qui souffrent, des enfants qui souffrent, des enfants qui dorment à la belle étoile, des enfants et des gens qui meurent tous les jours. Aujourd'hui, à Goma, combien de gens sont morts? Aujourd'hui, à Beni, à Butembo, aujourd'hui, à Bukavu, combien de gens ont été maltraités par des gens qui ont occupé nos territoires, nos localités. Donc, c'est de ça que nous avons parlé. Nous sommes humains. Nous avons lutté dans ces pays. Nous n'avons pas lutté pour que demain, les Congos soient balkanisés. Voilà, nous avons dit, lui et moi, et nous sommes dit que jamais sous notre ère que le Congo sera balkanisé. Je suis venu pour ça et pour insister que le dialogue est nécessaire et qu'ils reçoivent les pères spirituels. Merci beaucoup. Plus de 3000 morts au bas trouvé na katia ya badalwana na ferme ya mutumoko. Kagame a signé et comme nous sommes makambango à l'obini France tellement babengisi aux États-Unis basolo les simbité siko ngai au président d'Afrique ceux qui n'a que kuna ba okangati yango monike Kagame bande ko banga même ko kende États-Unis akende ko signer mbongo ndenge kanyaki zo tambola na niveau ya est makasi mbongo zo tambola dollar kuna kabwe malgré ça na 35 000 na début beto bande ko lobango ba cadre ne soit pas perdu et ça ceux qui a l'ONU Congo à rejoindre Nanga tellement de localité tellement simbité au gagner déjà vie famille libota mobimba. Zéro maintenant mon là après une élection tu on a un jeu pour oh que le bébé c'est pas basoda pour qu'on a la pauvreté na rébellion au zone là l'armée ougandaise ba quitter RDC ba zongi na mboka na bango mais Kagame a refanda tali na ba conseiller na ye na gouvernement ni mumba balobi non mboka na biso Rwanda eza mboka moko ya mukie soki le pays lokola la RDC endimi vraiment ba s'engager ba bundisa biso to kufi belé après mandat fatigué à longwa ndebo sa makambo na bino na minute ki simba esuste Bote bandeko balandi ya Gemidor TV topesi bino bonsoir bonjour bisika bizome bino nakolemba te toujours nakoloba pe munoko na ngai bakokanga yango te parce que naza koloba o nazomona eza réalité vraiment topesi merci na ba technicien to ba ingénieur donc Bernard Mulumba mokonza bandika balobi to beta bango
malgré les lois anniversaires na ebate tisiko position zo pe samate mobisika uzale merci beaucoup lelo na yoko beta sous lisolo oyo na beti la kibino semaine passée bolobi ke makambu na zoloba eza lokuta makambu oyo mboka to ba journaliste mboka bazoloba eza lokuta tanise boyebi na Gemidor TV tolobaka vérité po biso ezalaka nango makambo kaniaka te ezalaka nango makambo te ke oyo bafina boboka na M-Pesa na Orange Man Airtel Man ezalaka te oyo pesa numéro ya compte makambo wana ningo oloba paroda koloba ngo te kashango non biso soki mboka etambola mabe tokenda tolobaka soki mboka ezotambola malamu so tomoni ministre wa kocha asali malamu tokolobela malamu na ye ministre wa kocha asali mabe tokolobela mabe na ye ministre bourgmestre ya ba quartier ya ba commune tomoni quartier na yo na ndenge oyaki na ndenge osali déjà 2 ans 3 ans tokota la changement et quantité okuta ki avenue au salité okuta partout vraiment tolobela colonel Bouzebele ba commune ese colonel Obatiawa capitaine Obatiawa musale so malamu insécurité sili na ba quartier na ba tunnel donc biso tolobaka nyonso oyo tomona eza vrai na osali malamu tobeteli o maboko osali ya mabe tolobeli yo vraiment dernièrement ba oyo balandaki nga te na se koloba tozalaki na dossier oyo ya kaniako ebande kotambola na Goma mobimba wana kanieke tamboli ma na lobaki ezalaki na basango ezalaki na bapaster ya baeglise de réveil bareligion presque nyonso tu bazalaki boyebi place bakutanaki lelo baesinga non kotanga kombo te kolobaka vraiment trop nini te bon bino boyebi histoire o ndenge na obeta po mbongo etambola na Goma mbongo wana nani azobimisa ngo bokomelanga ngo na se wana na commentaire be preuve yango ebimi avant biso batolobaki avant après ba preuve yo ebima ya mbongo tu ya kaniaka o etambolaki biso Gemidor TV toza partout dans le monde toza partout torataka actualité te torataka ba makambo te ozoleka na mboka na biso tolobaki awa Joseph Kabila na mouvement na nyonso o balingi batrahi mboka na niveau ya est kuna babandaki ko recruter batu na bandela na ba o balandaki ngate tomsu bokutaki émission na katikati na bandeli yango abandaki ko kabola ba mbongo e bandaki na église akiti na ba otolo bagani na ba siège ya ba parti politique kuna eza basé mingi na est l'autorité na bango pe ba na assemblée nationale ba na sénat l'autorité ya bato wana ba base na bango o eza kuna na est mais tolobaki bato mingi bazoka ngo ba venti bazoka ngo ba G non bozolo beza nango vrai te eza lokuta eza te non lelo bomoni parmi ba général ba généraux pardon parmi ba généraux oyo ba sambisaki dernièrement awa dossier 100% zalaki ya makambu oyo to bande komona na est ndeni basoda bazobunda mais toujours échec ezozalaka cette fois-ci tant basad ba changement na bango ba oyo ba remplacer bango ba généraux ya siko baza en place na niveau est au monde ndenge balobi non biso jamais tokoki ko trahir mboka tokuta Congo
tokoli tobotami tokokufa tokotika kaka mboka na biso na kombo Congo ekichangeaka te ba descendant na biso bazali bana na biso bakokolo bazali ba remplaçant na biso bazali Nicolas 500 millions de dollars cédé mboka au rejoindre na yo parti à 1,23 ok non ngama 1,23 pour na nini trahison ya bongo. Merci na longo na pe na beti maboko na pesi vraiment bravo na ba généraux na biso oyo vraiment nzambe amona bino continuer toujours ko bomba bino lobe na ndenge acte bo manifester oyo lobe bo mata suba pete lobe bo zala batu minene ko lekana batu wana poko mona soda azana fond azana zamba azo sala copte azo bunda azo lena difficulté mais ba yeli bango mbongo peut ba proposer na chaque soda mon makama ndenge kendaka tant général ba généraux wana ba zumbongo ba bino to ko trahir mboka te ba tourner derrière et pas ba major ba o ba na ba peta mikie ba kebisa bango non tala ba généraux na bino ba zumbongo na biso mais to kanena bango boye ba rejoindre biso ba céder ba comme na ngamu na biso mais ti ba ko bimisa biso na poisa alors bino mbongo ezali soki bolingi à chacun $10,000 na ba niveau assez bazui ba 5,000 na kama ki soda musuna landi wana alobini ngako jata ba baki nazana zambo yo koleza na difficulté desana soko zuna zamba o po kendo kolugelo mo olia o fo bima ti niveau ni no yo kolugelo olia po ozo bake monde ngoto guerre ngo eza politique eza pena politique parce que ceux qui le leo c'est demboka tango zu $200 au pesi mkongo babeti osu masasi kake pa batu wana po kokanisa te tango ba pesa bino mbongo wana bondimi engagement ça va to koma na ngamu na bino tango bokoya boya maboko pamba te bokoya na armée na biloko babiloko nso bundaka nango bibunde na bino boya nango bokena ngo na ngambu ya 1,23 kokoma na bino kuna bakozwa biloko na bino nso na babotoli yango apo bakomi kokomande bino na ordre ya mibeko na bango. C'est comme ça. Alors bino boye bibiso tozara tolobaka mingi te mais tolinga kolaksa ba biloko eza réalité vraiment bolanda na vidéo oyo esali pasi na mutema pe na autorité ya mboka opposa moko alobela yango te Union européenne to na niveau likolo kuna balobela yango te makambo oyo ba wazalendo ba oti kokuta nango ba ke découvrir na lopango temana nazo confirmation ya parcelle ya mutu wana te mais ya ferme ya batu wana te moyen na cité komboni zate po na yebi ete naza ba yebisinga da komboni mais naza na posa bato baza kuna ba confirmer lenga ce qui est vrai ou bien faux ba moni ko boma bato ko kenda ko tcha bango na ko boma bato ko boka na bazamba to ko boma bato ko kunde donc bazo landela bango ba komi ko sa 5 minutes ba tongi dala munene na lopango ba tongi dala munene ba zui ba boni bino ba koti bino na kati ya dala. Imaginez peuple to komi wapi yo mtu zana posa oza pouvoir yo mtu zana posa lobby ozala o kamba mboka na niveau ya boye ya ko boma ya boye nazolo ba na bandeko tu ba na Goma na Kivu na Katanga Lubumbashi ba province nyonso tukuna soki omona ka ndeko no ya mobali te o to monde ba koro to monde wana eza mingi mibali de 3000 morts au ba trouvé
na kati ya badal wana na ferme ya mutu moko eza na niveau ya Goma kuna. Alors tukosenga na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi na gouvernement mobimba balandela makambo batika te po bat wana za ba preuve o même mundele soki amoni biloko bongo ayeba ndeni na kosambisa ngo te balandela faire maneza ki ya nani batu wana babomi bango bongo mpona nini to bapolitisien ebele nayebi na baniveau ya intérieur kuna ebele na baprovince wana babunga mosusu non akufa na guerre nzoka bakangi oyo bake babeti oyo bake babwaki oyo na kati ya libulu wana bolanda yango apres tozonga nsima banafika General Brown anaingia Kasanga Merci bandeko nyonso ya Gemidor TV balandi ya Gemidor TV ya boyango na lobe bo partager ba vidéo bo partager ekoma partout ekoma tindela ndeko azadi bana mboka tindela mokonza mboka yo mutoza numéro na ye tindela gouverneur yo mutoza numéro na ye tindela député yo mutoza numéro na ye bo panza ba vidéo oyo bo s'abonner po eloko oyo eza suivre na koya kotanga komba mutu wana soki na confirmer peut-être lelo to lobe bako signaler déjà kombo na ye déjà ba yebsenga mais eza tantôt plutôt yendo bazo vérifier soki d'accord eza mutu tel na ko zanga te ko yebisa bino yango na lobi bo s'abonner na Gemidor TV po bo zanga ba image te bo zanga ba actualité te bo zanga ba élément na biso te tozongi une affaire ya Kabila milliardaire ozobe bisambongo pour rien au salaire 18 ans obomisa kite nzela na obomisa kite Joseph Kabila onga na oloba soki ezali peut-être bato na babongaki na sima na yo te bato parti na mutu bazo pousse ke raisi zonga na pouvoir raisi toboyi te l'élection ezali zela oyo kobima azongi na pouvoir soki mpe bazongisa yo edépendre kolinga te onga na osenga mpe conseil nga na koloba yokaka tiaka mpe matoni mpe bajournaliste oyo bazopesa mpe baconseil na mosika oza na nyonso deja oyo moto azwaka na vie oza na tout ozalaki sénateur à vie awa oyo elingi koprotege babien na yo nyonso biloko na yo nyonso lelo perdre yango vraiment meka korefléchir toyebi te nini oyo bosanaki na nsima na 18 ans oyo osalaki okokaki kokende nango te ezaka kisoda ezaka nosala ozwa sous pouvoir na par force tellement boyokani te tellement esimbi te oganye déjà vie famille libota mobimba zela manda après na baélection tshembo na nje po oyo ke lobebisa mpe basoda okozonga na pouvoir te na rébellion oyo ozomemela parce que kotala bapeyi nyonso libanda batie oyo daa miso na debi beto bande kolobango bacadre nyonso to apeperde eza soki alonge Congo a rejoindre nanga na bacadre mosusu ya baparti politique mosusu tolobaki seke
Maman na bango abombani quelque part. Toyeba ke zaki yo. Merci na ndenge oyo sous région de Nanga, l'homme du Kara. Mais lelo yo silence na yo elekeli bato. Ba kutu malamu kutu zala na muto alobaka trop. Toza na muto kutu alobaka na ye ke mutu mo afanda sui. To kola pe na ba famille, tozo mona ingénieur donc. To fait na ba famille au mona ya na bino mobo ya mwasi azali kolona donc na famille azaka lwenge yo na ba papa si yo soko zuisemi yo soko zuisemi okoluka ndako place ofanda mais zala ta exemple ndeko na otala umon alamuka katonga sukoli atangi kayena ya asimbi oyo akewenza ya lambi sui na suka nango ekomaka nini to sutuka boye mwana ya silence wazo mwana malamu na ndako ye wana a se retrouver na zemi ya 1 mois ta bon sur da 6 mois ti bolandela boka après 2 mois na boti zemi ngo zala na ngo ya kala nde acte nde ezaleli nde comportement automoni epano Monsieur Joseph Kabila yango nazo senga na autorité na biso peuple même te votera bino peuple même te tchaka bino na ba place na bino wana bozala lelo na ba parlement na ba assemblée nationale provinciale na sénat kuna peuple kasi lelo pona nini kaka peuple wana akoma ko souffrir akoma ko lela pendant ba mandat na bino tche esila soko tika ni na 1 mois o ba pesa rabino pona campagne na yo ozongili peuple okosi na liputa okosi na polo okosi na Varese okosi na 2000 francs. Pourquoi? C'est le moment ya kosunga bandeko bana este. C'est le moment où tous la uni bomoko union fait la force. Vraiment bandeko na senga kana bino to batela ekolo to yaki to kutaki nzambe yebaki to botama na Congo nzambe yebaki pe alingaki. Pourquoi est-ce que lelo baboti wana onini oteka mboka na yo oteka village na yo pour que fanda wapi pour que fanda wapi France ezamboka na bisote Belgique ezamboka na bisote États-Unis ezamboka na bisote Russie ba pays voisins bamboka na bisote. Vraiment na mukuse na koloba to landana no to sengi na régie bati la biso na no vidéo ya général ndenge azolakisa mbongo oyo outi et pas Joseph Kabila. Mama yangu sina deni yako, niko na deni yenu, niko na deni yenu. tuko nyuma yako. Ndio yako patro. Voilà. Bon, mon image, tout boyoki message, basoda biso wazalendo ndenge bazali koloba ndenge balobi eza nango maska moko teke tolobaki en avant oui tolobaki en avant na ba image na biso boko tina jemda bo s'abonner boko mona ba image oda to salaki eza wana tolobaki en avant bêtise auto mbongo ndenge kanyaki zo tambola na niveau ya est makasi mbongo zo tambola dollar kuna ka abwe malgré ça na 35 000 na goma kuna bomoni vidéo yango wana
merci na basoda na biso merci nzambe akobatela bino nzambe akobumba donc même lelo yo gagné te mais lobi bana na yo bazala bien nzambe to nation oyo makila ya Congo riganga pona bana na yo yo muto ndimi ko trahir mboka te. L'armée ougandaise ba quitter RDC bazongi na mboka na bango. Ndeko tuna ngana no te comment na sewa na commentaire tuna ba quitter pona nini? Émission comme na suke comme ko koma so elenge. TV zangonga ba komi ko sala ngada asini kuna na régie. Ougandais a qui déjà kuna na États-Unis contrat est signé. Ah bah qui déjà États-Unis lisne déjà comme na Est comme na RDC. Ba ONU dernièrement to lobaki tubanda ko mona na ba vidéo tambola kiawa bazo kende ko kabola biloko bazo pesa armée rwandaise ba biloko ko lia ba nini ba renforcer bango ba biloko ba membre pe RDC ba comme ba conseiller na kati ya ONU. Kagame a signé un problème, a un retour comme il a eu. Il y a un moment Kagame banana na tanga monike et comme somme makambango a lobini. France tellement ba bengi aux États-Unis ba solo les simbité. Siko ngai au président Afrique. Ce qui n'a que kuna ba okangati yango monike Kagame bande ko banga même ko kende États-Unis a kende ko signer. Mais Kagame a ko fanda tali na ba conseiller na ye na gouvernement ni mumba balobi non. Mboka na biso Rwanda eza mboka moko ya mukie. Soki le pays loko la RDC endini vraiment ba s'engager ba bundisa biso to kufebele to kozanga place ko kima surtout na ba pays voisin mususu ba koma pe de contre biso ba zo se pena biso te parce que mboka wana to yibi bango trop to bomi pe bango trop. Alors na place to bunda na place baso ba décision en suka bambargo déjà ngo yelandi biso to lukate ba misusu ba kisama to sala ni to retirer na biso mais to tika bitumba oyo sagesse o Kagame sala ki yango to tika bitumba oyo na mwana mboka nanga Kabila na babisima na bango nyonso to tika bitumba na maboko na bango to ba ndenge ni stratégie ya osalela to bando kota ba mercenaire to ba rebelle na nzela na biso o bango bazana bango besoin so que France a bien financé bango ba minduki to ba biloko e bando kota na nzela na biso yango moni batu nyonso ya PPRD ba cadre nyonso ya FCC même yemo ko Kabila nzela na bango ezala ekoma pa Kigali soka aza na Goma po akende mboka mususu aya Lubumbashi te akende Goma te aya na aéroport moko voyager akende retourner zapi akende le Kigali akoti nde bazana baso ba mapango bele mais boye bango ke Kagame akobotola bino ba mapango wana bosombi kuna. Merci na ba ndeko neso ba pesa kibiso tant toli toi ya kolanda émission les peuples d'abord te pesi bino vraiment merci mingi te pesi merci na papa de Nzinga na mama Bita merci na mboka Suisse skizo mibino merci l'équipe Mba Jemidor don Bernard Mulumba Nzambe Bandika balobi lelo za somo après kolongwa awa na yebiti soto kuta na Miami so wapi pona kozwa moi J et ça la bien vraiment beau partager vidéo et comment na bandaka ba président et comment na ndaka ba gouverneur na ndaka ba député na ba diaspora surtout na ba diaspora na yebi pourquoi na lobi bongo parce que na moni ba diaspora mususu ba ye awa ba ye na bango na capitale te ba suki na bango na Lubumbashi ba kika ba kota na Kabila ba renforcer force et que simba te na bibozela après mandat fatigué à longwa ndebo sa makambo na bino na minute ke simba esusu te na la examiner simba te pona nini mwana oyo azalaki na munduki te licheti te mbeli te tournevis te yona munduki yona nyonso abuki mabunda
Janine abuki ministre na yo abuki batuno nyonso oyo pesa ki ba travailler oyo eza foto kumisa nzambe po ali ya makambo ndenge ekende soki totali mokonzi mboka Fachi Beton aza na système moko boye alobaka na ye te yango nalanda ye ndeko moko boye alobi Fachi ayama komopesa biso kanda bato bango basala boye azotika bango bavivre na bango akoboma bango te mais balobi moto aza nzambe nga namonaka Fachi te me namonaka Etienne Tshisekedi makila na ye wana nde yango wana epa Fachi. Vraiment bo continuer ko s'abonner to kotina bino belema pe bobo sanate likambu oyo ya bibembe oyo ba découvrir yango na bakata ba dal wana na bakata ba congélateur bibembe wana bato bakauka bato bakoma ba glace bato donc et ça lui passe baye bisanga ba confirmer que oui eza ferme ane zaki ya mutu tel nga na koyebisa bino que oui ezaki ya mutu tel na comprendre tellement banyama pe bazala na kati bon na ebite bato wana so banaye ko servir ba mpe banyama balion bazala na kati ya ferme wana banyama ebele o baliaka misuni donc peut-être azwaki amonaki moye akende asala asombaka babilo ezalaki te bakomi kokanga bato nde bazo pesa bango banyama balia mais toko découvrir yango après ngana bino to siki awa bokonzi ko s'abonner na Gemidor TV. Bye bye. Gemidor, la télé number one. Gemidor, c'est la différence.